On a meilleur mon mutoma à toraka à bête qui dende. Tala ba biceps naïe. Tala ba épaule naïe. C'est ça différent. Bazu et le yamu pour la radis. En plus c'est là, la montage on a mon limon à moi cité. Basala montage ba faire un vidéo na kaka boîte ya vana na moi simo ko bomba na sanda ba banza yango. Mais yebi bango. Et bazwa biso. Bakanga biso ba laisse ki ba machete. Bati ba machete ba biso ba singa ba lobby. Kaka na kasamba akomi na bande filante na yeke. Tala ba milice ya fandi ba sécurité ki ba soda bango yo. Basala ba machete ba kaka sele lo ka ko fandi bona plénière que lo ba bloka bon maman na ngai. Tala bloka busoni. Est-ce que mon bail est moins sonore? Moi, ça n'a marié. Ce qui est moins sonore, bon, on a invité, par exemple, n'a pas de place qui soit habillé dans le futur. Est-ce que dans mon moment, ça n'a pas commencé comme ça? Téléspectateurs de Vérité Universelle TV, bienvenue à l'émission Nabino Tovan de Lango. Tovan de Lango est une émission présentée par votre humble servante Fallon Tetila. Comme vous remarquez, nous sommes au siège de MLP. Tout ça, la maître Tison, la maître Bessie. Et nous demandons à oser notre caméraman d'ouvrir grandement la caméra pour que nous puissions accueillir l'invité Nabiso. Oser font la caméra, toi un maître Bessie, un maître Tison, bangonde toponi pensa pour tout vendre la masolo mokola lelo. Maître Bessie mbote na yo. Mbote maman journaliste. Maître Tison le sako maman na ngai na linga go mingi. Vraiment, boton di mingi vraiment parce que pour répondre à l'invitation à Bisso pour te ma solo concernant les sujets d'actualité par rapport à Makambo et Ningi Simbo. Kabalabi mokileza ya koningana, iningani wapi, iningani précisément na Katenguma Mokondi Kinshasa. Phénomène sexe tapé to éviter montage Tony par rapport à Makambo. Et comme évêque Pascal Mukuna l'homme de Dieu, courage papa Bisika Ozali, Pelisusu Tokobeta Masolo par rapport il y a dossier à Alexis Tambwe Mwamba. Na sénatrice Oyo Penza Ndengeni Makambo et Kolubama, nous ne savons pas où va le dossier. Bazaki Mosina Mobali Topenini. Donc nous allons vraiment parler avec Maître Bessie, Maître Tison, Baronde Bakwapena pour éclaircir Bisso, Baronde Penza Toponi, Poto Van de la Masolo, Yamokola, le lobo à la scotché, branché, cimenté pour Nakacha chaîne Nabino Vérité Universelle pour qu'à chaque instant, Ozoaka, information en temps réel. Maître Bessie Nabandina Yo, Nabandi Yo Kingai, phénomène sextapé avec Mukuna lelo exposé et Ndekoboke tu premier à réagir à douter même na éveil patriotique na ye malobana yo olobi boni. Ah bon, maman, nous on ça ba congolais, on ça ba combattant moni les problèmes ali qui jalousie za mabe na vie ce qu'on go réussir ça la makasi oluka oya osala combat na yo ndenge fait ka osala combat na ye lelo vraiment beaucoup de chapeau parce que nous sommes avec la combat naï. Boketu ali jeune moko boye na yebisa ke mettre fois Boketu il faut changer comportement Boketu toujours ezala mabe vers batu. Boketu na vie naé andi marabatu te. Si yango mona mettre fois na télé melaka moko Boketu ko changer ko mona pe na tiki. Comment lingo changer te yango de ba memela ka bongo. Pona nini? Yesu ka ko ni makomba muninga te. Lelo bango ba ko kumisa komba ya lamuka mena lamuka to moni na nazali kuna. Mutu aliana Kabila melana Kabila comme monsieur nani muzetu tomoni na lamuka tomoni mutu kola na lisanga bonganga aliana Kabila melana Kabila batu ba yaki na kati la muka presque bango tu ba travailler na Kabila mais mutu a du courage a senya Kabila te ayaki na connaissance na Kabila mais du courage ya ko telemela Kabila bando ko bela Kabila ali mutu ya ko féliciter omoni lelo évêque lelo a matisi lisusu moto pona nini Congo ezali ya mutu te. Avec les lors ça va tout les Congolais, il faut avoir conscience, battre les mains, combat au effet qu'il y a un combat au Franck Diongo Basali, combat au Biseto Bundeli, combat au to lutter pour la moka au. Donc ezali combat moko boye, to côté les ennemis jurés à Congolais, les premiers armées c'est Kabila. Le Kabila azali il faut te dégager tout le moulaï. Ce qui pour moi ni mukuna côté mais la Kabila mingi parce que l'institution mingi ya mboka mutako dirigeant ya Kabila.
azalaki non c'est là non ezali boye il faut comprendre adversaire ya bien autaka bautaka même camp ce que tali lelo Mobutu na Tshisekedi bauta même camp ce que tali lelo ba gouvernement ba français bautaka ba même camp donc muto akobima akotelemela en opposition autaka na camp na yo kasi on a lobité yango lobité na lobi boye Muzetu a travaillé na Kabila mais ye azalaki mutu bayeba na ka connaissance collaborateur non soutenir na moi kota sala campagne tinga loba vérité na moi nga loba pour na Kabila mais bon la Kabila maboko mais na moi côté musique à l'écart bo sabo bo voter Kabila mais non wana na mona te no ba ce qui est vrai donc courage oyo ye azui et ali troisième pasteur na kata Congo azui en ntaliboso azui kango Coutinho Kabila sali tout à affaiblir Coutinho ba PC ba paralyser mutami balé rozwango pasteur Ikofu oyebi o ya 50 ans ya centenaire o atelemaka loba ka toka courage wana troisième de rozwango sikoyo ezali effet ka toka courage pe atelemi akimi ta fandi alobi o ekoya eya ça veut dire alaxi ka bangi abanga Kabila ti donc omoni lelo to ebisa batu lelo ke combat o ya Congo eza combat ya ngati combat ya Congo eza ya maître Tizonti ya maréchal ti combat ya Congo ezali ya yote combat ya Congo eza ya biso tout ba congolais muto alingi Congo akoya ko telemela na mboka na ko bunela mboka na ye parce que David leur a monaki ba ko insulter Israël David a tuki courage ko telemela Goliath o comprendre telemela ki Goliath sur place yango lelo to lo baboui yango moni lelo fait qui pas du courage ko telemela Goliath na sur place na mboka na ye donc azali muto to ko féliciter ya trop yango moni na kata komba il faut ba na kata komba to qu'est-ce qu'on a page ya makambo o ba filmage ya ba vidéo na kata komba il faut beloko liboso critique ezali arrestation ezali menace ezali injure ezali donc ba bloko on se fait englober on le na komba il faut ba bloko on se ça makasi heureusement avec déjà ayebaki yango ki na komba il faut na telemela na bibundelo tout le ba bifo la ta bibunde donc il faut la ta bibunde l'union son alors bien balobi ke avec asali vidéo wana mama ona ko na yo o yali vrai na 10 journée mo manzamba ko yokanga la 10 journée bo ya lobby fi tongo lelo à partir ya 0h 4h40 na bano landa bano sa analyse ba vidéo wana la liba tous ba lobby eza faux et faux eza pasteur mukuna te na yebisio vrai au moins pasteur mukuna au moins ni muto asali vidéo wana c'est un bon asa sportif au moins muto asala sous sporté azui taibele soko tali poitrine na ye et ezala na forme de lemba mais on a mon meilleur mon muto ma atoraka abeta ke bende tala ba biceps na ye tala ba épaule na ye au monde eza différent bazui elongi ya mukuna balatisi en plus c'est là na montage na moni mona moi cité mais na ba audio na yoki mona moi si moi ko lobake non makambo ba lupong bani wana nyonso ya liponi ni ba déstabiliser komba ya mukunda za déjà nzambe si a loponier atemi komba na ye akolonga na combattre wana nyonso to yebi biloko wana mama biso to yebi PPRD bien to yebi bango FC donc la benga FCC na yebi ka PPRD pour FCC ya PPRD na yebi bango bien mama obi ke na 2015 basala montage ba Frank Yongo na kata boîte avana na mwasi moko bomela masanga ba panza yango na yebi bango dede bazwa biso bakanga biso ba laisse biso batie ba machete batie ba machete bakanga biso basinga balobi kaka na kasamba akomi na bande filante na yeke tala ba milice ya Frank Yongo ba secrétaire ki ba soda bango yo basala ba machete ba kaka samba ba yeko so nani Moïse Katumbi babi ke Moïse akana ba mercenaire mais biso teki na prison to fende ba to Moïse to mona ba mercenaire te ba yeko zwa nani venanga Dio Mindongala Dio Mindongala ninga zali wana a violer ba momi bani mais moi sango ti lelo to mona te moi so ba bima lelo to mona te ceux qui va pesa ke mari de nuit to yebi montage ya Kabila lingaka mutu o ya telemela ka été yango moni ti lelo ba zona ba système ya montage au moins ba tu mbongo ba ki ko pesa quelques jeunes na saute mouton ba pesa ba inconscient ba jeune oyo ba bon retardé Kabila ba yo akulu na ba bujana les Kabila oleka tolembi Kabila a abandonné tolemba Kabila dans lingi Kabila vous comprenez donc yango na lobaki ba congolais bo landa biloko wana te ezala ya solo ezala lokuta et bongo David a tué moi ça soda na ye mais nzamba bengi David selon mon cœur et bongo sikoyo yé Coutinho nani pasteur Mukuna
nzambe pas bengi selon mon cœur parce que combat combat juste nzambe azana sima azakata mukuna donc nzambe ndali boto ya limuku nzambe deuxième ezali biso ba peuple auto soutenir combat mukuna donc yali pour redéstabiliser combat ya mukuna ba congolais bazala vigilant ba telemelo loko wana to dégager ngo biso makamba to tala ngo to tala ralit parce que mukuna biloko lobi eza ba biloko mo ba vérité lelo to retourna mal lelo corps ya matungulu photo mona ngo arma matungulu to senga corps wana photo mona corps wana mama nanga journaliste to ko senga lelo corps ya Chebeya il faut to mona ngo man to mona lelo ba vérité ba to ba fausse commune donc mukuna telemi bona ba mbongo ba biloko ba yibi eloko ba commune ba menacer mukuna yango wana mukuna za na raison vraiment tozongela maître Tison to pesa epe maloba maître Bessio lobi maître Tison to ina ngambo na yo to moni ndeko na biso journaliste Denise aleki koloba que asali vidéo moko koloba que mwana mwasi moko mobile na ya azaki veuve mobile na ya semaka lopango er azaki vivant et puis tant mobile na ya kufi asangi bisika ko vanda ke a négocier na pasteur mukuna akwa kozongisela bango ata lopango pour que bavana bana pasteur mukuna senga ki babi mana ye ozongisa lopango bimi na une fois deux fois trois fois zongisa ka lopango te quatrième fois bengi les sous babima a bengi ndeko journaliste wana ndeko journaliste ana pesa ke mayela kende ko luka baga kota botu alata yango tant ba bimana pasteur mukuna tana mutuka a filmer bongo atinda ba image lelo secret za dévoiler lobipo mama na ngai ata yo moko olobike mobali ya mwasi wana asemaka lupango mais semence zani o seme loko e pa basali na nzambe ezali su ya binote yo so seme boni mwasi wana kozonga su sima nyoka aya ko récupérer lupango basemaki omoni te wana eza mayele mabe eloko déjà tango so seme yango o seme yango obosani yango za lokola osali libonze pa ya nzambe opesi yango na maboko ya nzambe ese koma ya basali na nzambe boni ya kwa kosenga susu et puis yo kolobake ye mwasi wana abimi na passer ya mukuna 3 fois po azongisela lupango passer mukuna boko zongisa yango a dévoiler ba secret omonte ke wana eza lokuta eza ba montage eza pona ko déstabiliser combat au pasteur mukuna zo sala le pasteur mukuna a telemi alakisiki bokasite alakisiki aza mosali na nzambe ya solo eza nguya ya nzambe nde mutetelemisi pasteur mukuna ndengo wana eza nguya ya nzambe telemisi aloba ba vérité o ezaki caché pas peuple congolais pour peuple congolais fungola misu parce que Kabila za mutu mabe Kabila bomi bato mingi pasteur mukuna lelo révélation nzambe yelié à telemi ti aza hotel mazoba il faut Kabila va porter plainte de ces pays eza blaguité eza révélation nzambe et puis tout ça la keba parce que mukuna nenga zana ata président FC Renaissance eza ma sécurité Renaissance et Tony Sara stade ma sécurité Renaissance wana bato ba soutenango bato pe perdre pour que Renaissance maman parce que mukuna azali passer mora zotambo na sembo alobi boyi soki kokamata bisi apesaka Renaissance bisi et pas pesaka Renaissance te apesaka pe DSMP apesaka pe Vita apesaka bango ba bisi mais mbongo boyi ya pesa mbongo te omoni boni ndeko bosha baleki na etandoike abimisi Jean-Marie Kasanda moto na lokuta Kasanda lobuka ki balokuta et pas mosala nzambe abia alia bakanyaka mosolo ya ndeko Kabila mais passer mukuna asimba mbongo Kabila te passer mukuna azotambwa ne na sembo aza ko éclaircir peuple congolais azofungula peuple congolais misu lelo makambo kosa su moto ezate il faut to kene na sembo lelo ndeko na so arma tungulu e bembene to mona yango te to bona fidèle bazana to mona bembene te ba bomba ba na Chebeya to mona bembene te Kabila tia bibembe na bango wapi il faut bibembe wana emonana il faut peuple congolais dans la souci ya bandeko bakufa ba fausse commune salama pour le passer mukuna comme la vérité bon ko person ndakisa boni na mboka wa Angola zedo bazaki eloko moko na président nani oh le laza président Angola nani Juan yazaki enfin chez zedo mettez le temps à pouvoir à balukeli zedo te azosa ne musala bato tout basaki ne na zedo azokanga bango azo récupérer ba mbongo mboka boni pe awa lelo
bako récupérer ba mbongo nyoso tout bato tout basala ki ba bomba ki ba mbongo il faut bakanga bango babimisa ba mbongo ya l'état mbongo eza peuple congolais faut peuple amona mbongo ya ye mama. Vraiment, Maître Tison pe Bolandier li susundenga lobi tozana ba on a kata plateau awana banje ke toko ki m'appelle Simangonga Maître Bessi ba vérité continue ko bima po vidéo ya pasteur Mukuna balobi li susu que pasteur Mukuna soki le loro chali sapito ke ne ko lobaki apporter ndeko Kabila plainte akanisa ba bien sûr on a kata PPRD et ya lobi salat na bureau moko te moi si babalela ki na kata PPRD olobi boni moi makambo lo bana kasamba za lokuta mutala ba osala nettoyage mais kasamba to yeba ba osala nettoyage na poto na ba maison poste awo pangusa kasamba lokuta asali débat obi kasamba za lokuta lobi ke Mukuna azali mwana ya Mukuna Dieu oya lemba papa na ba rive amenga c'est faux Mukuna yebise ke avant que Mobuta Kote Akima Rama Thompson a $10 donc carton avec $30 ayebite parce que ya azali exilé. Au moins, papa n'a pas la moelle à Angeling, le rôle jeu de lumière, ou un rôle à boule d'ambiance, n'a pas jeu de lumière. Papa n'a monté ma bébé Kassambana. Comment yo osa na ki jalousie moko boy? Est-ce que Mukuna na Kassamba dans Simba moko boso? Mukuna simbi ba voiture avant, azindi déjà avant, so ba pongné avant. Est-ce que yé Kassamba so ba bi Kassamba, ya ko la ki salupangu oyo somba ki afo yo kene poto. Ata na bibu ezali. Nyoso ba sombi na régime Kabila oya moyibi. O ba yibi. Bali bato ba détruire mboka Kasamba na conseil ni na ko pesa bato ye moko bato ne basala na télé 50 afuta ka bango ba dekala ba TV ba reversa et ba non e payer o comprendre ezali ki jalousie na motema mabe na ba montage donc ce qui y a à côté de ma bon parce que na landa ki nani débat na bango na nani alors déjà montage donc c'est que ce to l'année là on bese que ya Kasamba sali montage voilà donc on a le loke bato ba lingi teke bato ba ko lobake Kabila amuluba maman mon Dieu abengi Kabila muluba je ndeko je Kasamba papa bage tiko na scène pepe obendengeni Kabila depuis 15 ans muluba banda to vanda bo somona camarade na Kabila batanga ni classe moko tena tunia yeso mona côté Kabila camarade ni mo batanga ni classe moko ou bien muninga ni mo babetana ta bill ata ba miene ba ninga ya promotion ya armée na ye yeso mona côté Kabila bi lingala Kabila lo ba anglais na Swahili oyo ba lo ba na ba Rwanda ba Uganda ba Bujumbura. Mais na kamwe tel qui sentiment les qui kabiliste oui les qui sentiment ba ko futa ba Kasamba ba ko futa maman ko yebisa yo Congo eza libéré bon on a avancé Congo déjà eza libéré au moins makambo ya mamba ba setre moka oto tiango na maboko ya Nzambe au moins trop c'est trop au moins le combat obiso to bunda to lisu ba aventure te na moka o parce que biso to souffrir ba corps et âme na biso to sacrifier pour la moko to côté non ba prison na complicitement au kanga biso ba Kasamba bazalaki boyo tout na Kasamba là il y a ça na PPD après ça doit fonctionner na PPRD après c'est ce qui a ça nani na mboko ayika comme un simple journaliste moko boye na comprendre te mutabako kumbala ba musadi ba filtre aye le loko na mbongo maman na lobi na yo akofuta yango ba bien Congo nyoso tala au moins il ba yebate maman na sérieux mutoke na mbongo Congo azati na sérieux na lobi na yo wana zongo au sérieux mutoke na mutobi mala mbongo Congo azati au moins mbongo mboka oyo eza ya ba setre na biso ya biso o nyoso ayaki comme étranger akoke na mboko te akoke na mboko te parce que lelo soto koloba lelo na kata mboko biso na kata Congo tozala besoin lelo bato ba évêque ba courage ba évêque bazui yango na yebsaka mama sangram so ba combattant ba combattant est-ce que fait qu'il a téléméli combat téléméli on a poto a téléméli yango awat parce que adversaire o bundana il faut monaye comment ça va ngona musikate il faut adversaire na eza nani donc adversaire ba congolais ezalaka Kabila na 18 ans basali nangi ba payer mboka Kasamba yebelo côté Kasamba habite que bateke école à mot des arts abi Kabila tongi nini triophane Mobutu tika tous les goudrons ya kata RDC mutatika ngo Mobutu mwandambo batonga ya shaba na lobby Kabila mutatonga Félix mwandambo ya shaba o basala shaba na 18 ans maman na ngai di bala kisa buildingo bango batonga ne CCZ ndenge CCZ soza comme la fois d'Isaïe ba réflexionner CCZ ba eblo ba evra Mobutu bala kisa pont o bango basala bala kisa ba barrage basala tele le lo mai eza na pasi
makasi na bakoyeba te toza na problème ya mai mobutu atiki biso na délaissage te mais yango tokoloba ngo 5 chantier yango so de voler bamiyibi bakosi bato baye na modernisation tomoni kaka eloko te se bamiyibi totikala kaka na dossier wana te maître tison mpa koloba tokosalela pena na nsima ngonga mbula ekomenase awa maître besi dossier Alexis Tambwe Mwamba na sénatrice oyo mpona kobatela dignité ya mwasi kosite kombo na ye te qu'est-ce qui se passe ekolobama mingi vraiment bon le problème eyali omoni vie Alexis Tambwe Mwamba vie wana aza ndoki omoni lelo nde tovanda boyo moto akoki koinvite na ndako na ye mwa mwasi akoinvite na ndako na ye mais soki mwa mwasi ainvite na ndako na ye kopense te ke lelo mosu oke kuna oke kolala na ye polele ya invité ayebi ke ana mwasi na ye ana mobali na ye aza na bana na ye aza na bandeko na ye na badomestique na ye ako invité oyo ekadre ke ya kolege mosala bolia na ye bomela na ye bandeko bayeba okomprendre sikoyo ye Alexis Tambwe Mwamba po yeba ke sene na biso eza na valeur te tele eloko abongo ofandi bona plénière akeloba biloko abongo mama na ngai tela biloko abosoni est-ce que mobali wana mwasi wana alobaki mwasi wana marié soki mwasi wana alobaki bon nakoinvite yo par exemple na bar ou place moso abi nakoinvite yo na ndako na nga est-ce que Tambwe Mwamba aza na mokongo osepelisa aza na mokongo osepelisa nzoto te bafio nesi bakomi bafatigue kokoza te patokolaka yombo na kutu soki na ndenge apakola yango yombo via mokolo est-ce que fia na dire na punda ma bovia kosala ata dire ya souffle ata 10 minutes via aza nango te eza mpona koritilize momi wana bijou soki bijou aza mwasi mwa aza conscient omoni yo na bino yo bafemme ya FCC baza ba-inconscient yango mona bango tous les so bakepa Kabila bamonaka Kabila kaka roi so bamoni Kabila bakumbela Kabila babenga Kabila so bamoni Kabila bakumbela kaka Kabila bakumbela Kabila po yebake baza ba-inconscient basali moninga na bino mabe bekomonana bino borévolte bolongola ye mais bakokondane mwasi wana nga soki mwasi wana na olanda pouvoir te na odémissionne na nga na démissionne maître Tison tozongeli yo maître Besipe alobi déjà o éclaircir biso par rapport ya dossier ya papa Molière tomonaki mikolo elekaki alobi corona eza te kasi mikolo oyo tokomona kodistribue bamasque ce n'est pas une contradiction mama ngai nayebisaka o papa wana aza mobuki lokuta atambolaka na sembo te alingi peuple congolais te alingi nde peuple congolais bakufa parce que bakonzi ya mboka baoki maladi eza na mboka bokono ezali il faut bato base protéger mais ye aleka na betandoyi ke alobaki maladi ezali te mais maladi ezali mais tala lelo ye akomi kosala campagne moto ayambo osala campagne mpona bokono wana ya corona kaka ye atindi bana bakende kokabola bamaske na bawenze oyo asele mbau esiko bango bapesa bango bokonzi soki ye ayebaki maladi eza te boni akotinda bato na bana na bamaske bakende kokabola bato na wenze omuteke papa natambola na sembo te papa nalingi peuple congolais te papa wana ye alia na bakabila te ezalaka Molière atango osala bemission azolobake nga nazosala émission nazobanga moto te kote oyo to tokende azalaka soutenir na Jeannette Kabila lelo azokokoloba te omuteke atambola na sembo te papa wana alingi mpo peuple congolais akufa mpo maladi eza na mboka bato baokufa maladi wana il faut bato base protéger nango mais ye alobi ke o maladi eza te mais kaka lelo ye akomi koleka asala campagne mpona maladi wana amoto na lokuta papa wana ana sembo te. Merci beaucoup. Tokomi kokoma pena na suka masolo na biso maître Besi topesi liloba soki ya koloba oyo ezali vraiment ya kobakisa parce que toki masima ngonga pe mbule ko menacer likolo. Nous avons vraiment réalisé cette émission sous la pluie balandi bolingo tozala ngo pona bino la passion de vous servir vraiment yango ko etindi penza boye to samsa na se mbula maître Besi liloba suka parce que hula te liloba suka te na ko pesa mise en garde à Molière yo Molière soko ko mekotela mela mboko okuta nanga lisusu pona senge ba débat trop aokima pour faire nani na zala bongana ya nyau na mpuku ngana ya nyau na mpuku po ekozala ka moko okeleka la prison na ebiso ka benga vitrier te na finganga ekozala ka moko faki na prison moko fa za lem sur morgue ou bien moko za na prison moko za na mama emu parce que au moins le soto ba combat donc vient na ko minimiser ba combat ba tuté vient na ndima ba tuté tant yeba sambusi lelo nani asambusi Moïse Mbi ye moso ko balko te Moïse Mbi était eza ba jeune na ye émission na sala ba bonheur émission te ezali commerce na ye commerce oya ye ko la sala
tela vieux na mukona mona la chemise à munene kitati na genou pantalon tala pantalon so tamba pousser ko bendana amoni ngala yoka ba ina tipa rouge na wile riba ba beleli besi akimi look wana lukani yala ba fa na Paris ba fa na poto na bongo na ba suki ya bongo na ba yombo pa kola na mutu na ba yombo ya pa kola na mutu ba fi ba okima ki âge yesa na jeune ba kokoloko mais vie moko jaloux vie moko ndoki tel lo ba bloko so ça na Congo ba des autres yaye on mona mutala ngwa ayiko sa photo o ezanga sens est-ce que mutu ta ba bêtise lo ba ponanga ta ba bêtise o finira ba so ka fa na plateau mona o mona ata fa na ka sa émission mona tche bouteille mixing na pembeni ezanga raté ngana ye bien so ka la doit à quoi respirer des fois la marche chemise tala li bumu ngana ye bi na bien ngam ko lo fi na on ma débat na tiki yango moni lelo au monde a Congo photo de l'aventure Valère na ko féliciter trop combat au biso to salaka après makambo to kuta na ministre sport pour na makambo ya maître Dadi mobala Sylvie Zola to kuta na pour na makambo ki balongola ki e coach mutasali ya bundi pour na mboka il fallait futa mbongo na ye ali bato ya biso ya fédération ya judo ba miyible lisusu bango lisusu to ko benga na bango bato pe perdre bango ba 105 to ko benga na bango pour être que mboko ya biso ba ba ki ba za la calme maman Sylvie Zola za la calme maître Dadi ba koyene za la calme to yebi makamyo so o ezali pouvoir ya fachi eza pouvoir na bango ti bati o distraire bato tous les maîtres na poto vraiment la félicite rabino a trop malgré ba opé ba jaloux ba zangité mais boy ba mais combat to comme ça ba combat ba combattre même ça ba un jour be ko comme la besoin qui cherche qui sait comme la besoin la bino au moins ba comme ça nda ba sala auto reverse makamu kimba ko ba ke ko kisami to rencontre bango te mais to ba combat au biso do bu o alinga benganga abenga na plus 243 90 266 95 22 sur benginga to solola na ninga muso po na buzoba to ki na buzoba on rappelle na kamta buzoba so ke na buzoba na sosolio pe en plus là na avertir mutu mo yom to sala ba vidéo na buzoba o comparera bato mo ko charger na yo papa o la palibela ko o la pour sala ba biloko wana mo ko mana ko la pa na yo mana na se charger na yo donc na ko to se charger na yo to ba no expliquer vie na bino na Kinshasa nene otizaka mwasi na one ba fina yo ya Kinshasa ne place ba ko la na école oyebi yo moko to boyi ko lo ba nyoso zala ba mise en garde vers biso zala ba respect to ba ninga na oto to ba camarade na oto to na niveau moko na yoti ba misala bino bosala ya papa mananga na kosala moto wala ninga na yebisa ko ngwa. Merci Maître Bessi à s'exprimer en long et en large. Maître Tison, numéro de téléphone, pe message na yo. Numéro nangeza plus 243 900 31 91 18. Nazo pesa mise en garde na boketu. Yo boketu yo. Talanga bien. Yo loko zana ba ignorance na ba combat ya batu bazo sala pona mboka. Le roi pasteur Mukuna a télémeli Kabila azana kata Kinshasa a télémeli zo baba vérité ndemba okanga Kabila mais yozo saba ignorance yozo boya ngo ozui yo jeune le roi yozo tiki mandefu opakoli yombo na mandefu ozo nga jeune papa age komo kende biso toza toujours ko bundela mboka to pesa message pona mboka combat biso de toza décision pona bundela mboka to kotika yango te tokobundela mboka tina suka et puis bino batu wana poto bosalaka be mission na bino so bakombo nango nini ya ko comparaka batu ya ko salaka boye toyebi bino so bokomo kota na poule na biso to se charger na bino. Merci. Merci beaucoup. Ceux qui vous savent une émission, les vous contacter à 085 plutôt 10 57 251 085 10 57 251 Bobo Sanate code Nabiso Mboka plus 243 Borozonga en direct ba remarque ba suggestion Nabino et au sala malamu penda wana za numéro na WhatsApp pour na batunyo so ba soutenir nga. Merci mingi, merci na maître John Simao et notre maman, merci na équipe technique notre superviseur Papilo Congo pour na lelo tosuki awa, merci na Noël Lemba Matondo depuis Toulouse, merci à Vie Eder bino so ba soutenir nga, merci à Mamoune, merci à Papounet to monani balasima, au revoir.